Voilà, les autres mythopes, ça y est, pensez que ça tellement riche, eux qui permettent de comprendre la vie chrétienne, ou à pesser que ça n'a pas de défaut. Parce que Benjamin, l'autre tour de la, où est allé les songes, bandoto, olota nini, olota kanini, pe ba lote la yonini. Parce que Benjamin, mutu nyoso a lotaka. Ce que olotaka te, et Nicolas Goza malade. C'est qu'on a un problème. Ce qui pour l'autre ndoto kanakate, Goza malade. Alléluia. Parce que nyonso ele kakana moi. Voilà. Ezalaka résultat ou ele kakina butu. Déjà la rediffusion. Makambo se kanama ki na butu, mais zongeli ko pesa lokola information na moi. Ndengo tela ka TV, émission déjà le kaki. Voilà. Ou bien film le kaki déjà. Ou bien ndenge film ngwe bandaki, voilà. Na ndenge film ngwe kosuka. Voilà. Bongo ya moto pesa ka komo. Oyo zo vivre na moi. Ele kaki déjà na butu. Yango wana mwana nzambe nyonso. Aïba a bien ko préparer butu na ye pour moi inez la malamu. Yesu a ko préparer butu na ye, moi na ye pardon, na butu. Yango moni Bible bi nzambe alobaka na balolenge nyonso, na balolenge belé. Et mingi alobaka na nzela ya ba ndoto, ke ba vision. Parce que Benjamin, on est et belé le loba zolo baki, ils en ont ndoto. Et alors ti ndoto bazolanda ye ti akomi bisika moko boye a dindi la libulu. Chance de ndoto. Surtout chance de ndoto. Chance de ndoto. Total verset oyo, ils ont mon kondi mo galota ndoto. Mon kondi roi aloti ndoto. Mais na ndoto na loti ni ne kombela ke passé Benjamin. Roi a minimisé ndoto te. Voilà. Mais on a vu ta chef de quartier te ont minimisé ndoto. T'as le problème. Roi a minimisé ndoto te. Oh mon Dieu. Mais on n'a même pas chef il y a quartier, chef il y a venu, ni chef de famille, ni chef de cité, aux minimiser d'autres. Ni gouverneur. Mais là makambo chef oyo. Ils ont un livre nini. Moto a yebi makambo ele kakana molim a négliger ndoto te. Fongo la Bible na yo. Daniel chapitre 2 verset 1. Daniel chapitre 2 verset 1er. Attendez na kombo na Yesu. Nous rendons grâce à Dieu avec toutes les considérations. La seconde année du règne de Nabuchodonosor. Voilà. Nabuchodonosor eut des songes. Il avait l'esprit agité et ne pouvait dormir. Waouh. Waouh. Roi a l'autre ndoto. Pe ndoto wana ilongoli ekimia. A combien agité pour l'autre ndoto? A combien agité non pas yo qui va rebelle bazo côté. A combien agité pour yo qui économie en mboka kwei te. Ou bien ayo qui ma makambo zo ta bola souté a roi a combien agité pour l'autre ndoto. Pour l'autre ndoto, pe ndoto wana ebungi passer Benjamin. Roi l'autre ndoto. Ndoto ngo ba yibi yango ekimi. Yo l'autre ka ndoto obosa ina ko lobika ngana kanga ndoto te omoni yango normal mais roi. Avant likambo ekoma na bomo ito na famille na yo, nzamba kotalisa na bandoto. Tala malamu olotaka nini pesi mandoto wana nini ekomaka. C'est ça le problème. Ndio ko comprendre que ba négliger ndoto te. Sakanela nyonso mais ko sakanela ndoto te. Surtout soko loti ndoto. Na ndoto lota omona ka ndelo binayo. Omona ka ndeyo. Omoni nzoto oyo.
ezali enveloppe papa mais lettre ezana kata enveloppe babenga mukanda ndango epesaka enveloppe valeur ndoto zolota nde eza vie na yo keba na ndoto oyo lota et se répéta 2 fois. Voilà. Bible est le bien. Ndoto soko moni se répéter et yemba ils ont mis 2 fois. Kosakana na ndoto wana te. C'est une confirmation. Nini oyo olota pe nini oyo ba lotela yo. Parce que Benjamin. Mon effet. A loti ndoto. Mais ndoto ngo ebungi. Nde akomi agité pe mal à l'aise. Boni ba lota ba ndoto. Olota ndoto okota na cercueil. Olota ndoto o modi moroa. Ba finyo kingo. Olota ndoto bazolanda yo. Olota ndoto o se trouver na kati ya ibale. Olota kabandoto souvent mingi bandoto zolota ozongi classe mais yo so si sama kamakotana aussi sa classe kala mais na bandoto no zaka toujours na uniforme puis ozo sala interro to examen bolongo na lupango wana kala mais na bandoto na yo olota ka toujours ozala lupango bisiko okolelaka oh mon dieu olobaliza na kanga ndoto tanto yo botama na chela te mais so oloti bandoto lota ka bandoto siko yo kolela mais comment déjà na chela yo lota ka bandoto tilelo oza na capitale olota ndoto na commune au Vandaka kala ozoma teke bandoto eza message papa maman c'est pourquoi na TV moto ça nyo c'est ça te mais tout no mutuna est-ce que olotaka to lotaka te yo lotaka ndoto bakangi e pa soda et pas ba policier yo lotaka ndoto ya banyoka ozala kati ya mai obungi na zamba oh mon dieu yo mona oka normal alléluia olota ndoto bakangi ozala kati ya kasho yo lota ndoto ka osala bilanga makasi yo sala ka ba misala na ndoto alléluia na tongo la muki oza fatigué ndoto passe keba na ndoto ke olota ka ndoto yo sokoma tata munene olota ndoto komi bébé. Naza sur parmi ba témoignage on tient absolument témoignage moko omona ndeko moko autaka na mboka Angola na Luanda voilà alota ka ndoto ndoto batie ye na cercueil batie mama bokilone na cercueil alléluia nzoka zaka mama bokilone zaka yeme mama bokilone na cercueil zaka ndam alléluia nzoka yende nzamba zola kiseki kalate ozobukana kalate ozosala accident balingaka bakata eloko alléluia asuka kana hôpital ayime na Kimpesi resi makutelaki na nzambe pena basali ya nzambe kola pese solution olota nini pe balotelaka yo nini parce que passé Benjamin soki ndoto ezali les seuls moyens o nzambe a simplifier ka mikitisi na bopete nyonso ndoto ezali le moyen le plus facile o nzambe alobelaka ta bana mike alléluia eza seul moyen oyo nzambe akoki ko avertir mutu nyonso ozala mopagani ozala chrétien ozala ondimaka te obengaka Yesu nzambe mindele mais nzambe alobelaka na ndoto nzambe alobelaka mutu nyonso na ndoto ozala méchant ozala nganga ozala mutu wa satana bisika wana nzambe akipaka nzambe akolobela po oza ekelamu na ye eza lokola na batelevizio na biso no na chaîne na biso nationale na RTNC apesaka information na bato nyonso atoza na niongo ya courant ya SNEL information ekopesamela yo donc nzambe akopesa yo information nzambe alingi ozala informé po bible lobi mon peuple bazokufa po bazangi boyebi nzambe alingi te ozanga boyebi yango akopesa yo information na nzela bandoto. Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre mais c'est l'homme qui n'y pointe point attention. Alléluia. Tuna Joseph ayebisa yo à cause ya ndoto nde akoma oyo akoma na mboka ya Egypte. Bandeko na bateka ipo na ndoto. Alléluia. Po balebaki valeur ya ndoto. Balebaki valeur ya ndoto. Babwake na libulu akoza ndoto. Balukali wana ye akoza ndoto. Pharaon kamba mutwa. Olotani pe balotela yo. Makambo zo kuta nango. Cause na yango. Eyaka te na ndoto. Source na yango. Eyaka te na ndoto. Tokutana. Nanda ba témoignage. Tokutana mardi 20 dimanche 25. Chaque jour. Une semaine pas comme les autres. Chaque jour na 5 heures. Puis na 16 heures. Chaque jour na 16 heures. Sokolinga ka vina yo na programme yo kozanga te. Landa témoignage. Nzamba pambola yo. Naise alegria na uti na Angola avant nasala accident na ngai na lotaki ndoto na ebemba mama bokilo na ngai ke baye kopesa ngai na cercueil me azalaki ndambu
moto anga pesaki nga cercueil namonaki ata elongi na ye tabombaki elongi na ye nga na déclaré mpona nini opesi ngai mama na kati aza ndambo moto anga agangeni ngai abi nanga kendi tiango kaka kuna eplace baotya mama ntango nalamuki nabondeli nayebisi yango bato mpe bakebisi ngai babi ndoto oyo oloti eza bien te ntango tokei na cimetière na kati baokunda mama ngai na libanda nasali accident nakosala accident na ngai wana ntango toye poto oyo na ime ntango osala accident lokolo ebukanaki to lokolo ezoyeka choc ebukanaki mpenza makasi do ekabwani vraiment kabwani badokter kutu balobi ezenka mokie mpo longwa babi na ngai oza na chance babi na ngai ele na yo oza na chance likolo na yo mpenza eningaki kolongwa sikoyo mama ntango yo osalaki olotaki ndoto bapekisaki yo na ndoto wana odeplace quand même non ntango bisi bato ndoto na wana bapekisaki obima mokolo yango mokolo nalotaki ntango oloti ndoto na ntongo nango ntango ebisi bato babaki noni baencourageaki obima to bapekisaki yo bapekisaki nga me yo oyokaki te yo obimi kaka siko ntango olongwe na mboka na bino angola oye na ime awa babandi kotraite yo osali combien de temps banda osimba babeki na douleur oyo inane siko ntango ye awa onosantire ndenge nini ntango ye awa ntango nayaki awa bon badouleur ezalaki nosentir ba douleur mais évolution ezalaki bien voilà évolution ezalaki bien na badote kutu babanda kokamwa évolution na ngai ekende malamu voilà nzambe ayekosala na ngai grâce lokolo na ngai ebongi problème ezalaki badouleur mais likolo ebongi nakumisika nzambe ndenge bakataki nga lokolo te nzambe ayebi pourquoi atikaki lokolo oyo mpo ayebi ke na liboso na osalela ye makasi voilà pesa bato mbote même na portugais bato bayeba koti angola bom dia para todos eu agradeço meu Deus por tudo que fez para mim o que eu passei não é fácil eu tive muita luta dentro do hospital muita luta mesmo muita luta mas Deus como me ama Deus é grande não é padrasto é pai me ajudou com isso e eu estou aqui. E eu lhe prometo que não vou lhe deixar, vou sempre lhe agradecer e vou trabalhar para ele. Obrigado. Obrigado. Se o tempo basamba ele por naio, tango yaki awa basanze basamba por naio. Quando sentir ndenge ni pesi como ndenge ni na lokolango. Bon, na malo sentir douleur. Douleur papa quoi pona konia ta lokolo to douleur papa. Pona konia ta lokolo. Tango pasteur abana ko bondela na senti penza na awa na se esali penza neti dzu esali bon keloko moko boye ebimi na senti bongo ali pasteur tan tinga na tombo na makolo boye na tombo pona bana koka ko tombo na makolo boye te po poani oso ebana ya awa bana koka te na ndenge pasteur atambo singai bon na moni penza sava. Merci. Merci Seigneur. Olobini pour bato bazolanda yo? Bon, nalobi pour na bato bazolanda ngai. Batiaka na iliki apa ya Nzambe. Po Nzambe asungaka penza. Ninga sumi yo. Salaka. Amen. Na ninga sumi ngai na bitumba o nga na lekisi. Donc na bana komiyeba te bitumba o bana uta wapi. Bana yeba te bitumba bana uta wapi. Nzambe alongisinga na bitumba oyo nango nakumisi ye oyo azali Nzambe akotikala kaka si Nzambe. Amen. Bongo makasi ozali po satana yoka yo. Alléluia. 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 Jesus. Alléluia. Jesus. Confessez ngo satana yoka ozali po. Alléluia. Jesus. Alléluia. Jesus. Alléluia. Jesus. Alléluia. Jesus. Alléluia, Jesus. Alléluia, Jesus. Merci Seigneur. Fanda. Alléluia. Alléluia. Jesus.
Jesus. Maman Allegria. Tant que tu as sambé là, au sentir boni, ni nous sentir tant que ça va sembler pour nous. Le sentir voulait beaucoup. Non, et que sous. C'est un déni. Et que bon sous. Donc, et bimito est toboki. Tu es côté nakati. Et ça, et que Dieu, et ça, il te Et bimi. Tant que ça, mais la maman prière. Merci. Ce qu'on s'est dit, le kono, badule, on doit kata moya kia. J'ai sauté. C'est vrai pour vous faire ça. Merci. Bandeko na ngai aleluya. Kombo na ngai Sœur Mati Colette. Kokota na ngai na n'importe tona ngai mateya comme si bato nyonso mibala. Nde tondimi mpe nzambe ya Pasteur Jacques Mumba tozokobaka. Problème na ezali baproblème eza ebele mais oyo nao témoigner oyo nzambe asali. Nazali na zemi yango bashok ngambo na pesa ekombo ya zemi ya bashok mpo nani baproblème eleki ebele nakendaka hopital donc esengo ezalaka nango te baninga bamema zemi na esengo na changement oyo ngai esengo ezalaka te naosala nini baninga bayo batala boleke bateya ngai kaka boko na likambo nzembo luba baproblème naye osola na papa ya liboso nakelaki hopital nake kilo batini ngai nakota échographie nakota échographie natali mwana azali na poso ya mabe mwana atingama basinga na kati ya nzoto mokili na kolinga basinga nazongi ndako nayebisi mobali na ngai ntango yango journée elandaki nakie esika tosangana kuna ya lipesi nakie kuna kuti na papa na explike papa te docteur alobaki papa alobi toconfondre bango kaka tokobaka na bapriere mosusu ekolanda bapasi na bapasi tonalebi na koloba mosusu eye nakende lisusu hôpital boye balobi na ngai nini te yo osalaki couche ni pardon osalaka avortement forcé wana lozeli na oti ekomaka monene makasi ekopermettre te ozala makasi ya kobota nalobi nzambe ngai ekomita yebi naye kote susu rentrese nakei docteur bakoma ndenge susu échographie nakotaka baéchographie chaque rendez-vous nakotaka échographie docteur alobi ke kota su échographie totala su mwana atali mwana basinga eza lisusu te basinga na nyonso elimamaki mwana mpe achange position naye nayebisi papa opesika nzambe merci nga nayebisi papa te naza na bana misala me nazala na degre moko na motema nazala na jeune fille akufa na crise cardiaque na 18 ans banda wana antuka esala ngai mpasi naza na mwana mwasi te papa atunga eske oza na kondima te nzambe aza capable ya kochange sexe ya mwana papa naza na kondima nakie rendez-vous ya kilo nakie batali natuni docteur mwana mosexe nini o mwana mwasi kaka mpe toalaikoadore ekolekela ngai nake okumisa pa papa na ngai abi papa monangai oyeba eka nsima nake na docteur nazongi naye koyebisa papa babi na ngai sexe ya mwana mwasi nayebisi mobali na ngai alobi kasi yango olukaka osepeli yabi mpona sepela te na ndenge nazaka moko tia nasepeli sikoyo ekomelinga sundama naye kosala bandeko na ngai 2 mois
banda moto à moi l'équita. Moto à moi l'équita et bloganga makolo. Na kogasu kota mo so kaya kuna façon na komera ki do zeka mawa. Do stanza me ka ko na eliteni ngai ko mina ngai. Dimanche na zalaki awa papa enga biso abi e foya ka. Makasi pe zalaki te. Na la mupi wana na sokoli ka te wana ka. Na lasi mwana na bengi chez garçon na mwana mayo. Toke de kala oye kala awo ina makasi pasi peza na mutekala makolo pasi ka force kutambule zati na bimanga libanda te elo moti okuma kakunda elo bimanga libanda swat oke okitali ozokima batabawo na yo kuba kutuna tuna yo siko oboti na ndenge nini ekomosala na soni andira yango na komi na problème to ni na bi je me suis na identité na pe na ba be kona na tuna na soki na za problème to e kuni problème a famille c'est mais on peut faire 12 mois pour na zo ko ta te pas te yo ko côté na sala di projet on a fait ça va de kona ngai on dirait samedi dimanche papa peut aller oui à la na ndenge ya sala di prière maluma o papa lobaki na botaki lendi siko pasa mo ya kinde na zaki ata na pasi te eloko moko te na zaki na rendez-vous ya docteur lendi fona kende parce que pour ba opérer nga ba bimisa mwana césarienne lendi na ke mwana wa bana osala fièvre tango na kei na ngekuta baninga mosusu kuna bana mosusu bazokufa bazwi balobeli kaka ya pamba nazongi nayebi mwana nga mobali wana tozonga na zongi nake okota na chambre nalongwai na ndako ba 16h30 na kiti baescalier na biso ya ndako nazokoka su kotambola te makolo nanga ekomi kilo nayebi mwana ngai lokotelanga libanga mpona okoka su kosala mouvement te lokotelanga libanga nakanga nasunga liputa lokaka mama baloba bongo mwana nga lokoti liputa na nini libanga nakangi na sole ya liputa tobandi kolia nakomi lokola na bongo naokoka su kotambola te sikoyo nakutani mpe na baconnaissance ebele bazopesapesanga mbote nga linzala o mino nazokutana nango naokoka nakoloba te mibako bazopesanga bambote molekaka mino nazoforce kaka mbote kaka mbote ekomi kaka etoki mondire ya kanda me nazoka pasi te nase force kaka ti na parking nakomi na parking wana nakutani na changere moko azalaki wana azochange mbongo azomanie telefone na ye donc nazokoka suke toki ebiminga noki mwaetelaki nakangi libaya na ye natali ye boye na linzambe soki osambwisi ngai awa nazosamba mabe tala likwa mobali na ngai nzambe na parking awa nakokoka lisusu te natali mwa mobali wana kwafali yaya soki otiki ngai nazosamba mwa mobali wana natali ngai mwabi kanaka motema nakangi libaya na ye wana akimba wake ozwa ngai ntango ake ozwa mutuka wana nayebi na okoka kotambola te sikoyo bato bakoreve ngai nzambe na osala nini nazosambwa awa mobali nanga aza koyebana awa eza soni frara nalobi antuka ser kangaka motema simba ngai esala neti ozobela toseforce wana batombolinga atombolinga frara wana atombolinga akotinga mutuka okoti na bana pasi kaka motema mwana bimikai na bana na kati ya mutuka nakoti na bana na ngai mibale ya mibali bazotala ngai mama nazokota conseil na opesa bandeko na ngai tokanga makala na nzambe oyo azala chaussure nzambe oyo azala ceinture nde bapapa balataka ceinture ndenge biso bamama tokanga liputa lisita donc topika mpenza te nde donc nzambe oyo
aza nzambe osala bafansi mpona motema nana sepeli te me esengo na ngai ntango oya lisusu awa bokomona ndenge ezala nana kolo na ndako te ozokala na ndako nde yango nalobi abanga nazoka na ndako bebe oyo ifo ake kokutana nzambe ya mepote. Merci beaucoup Nzambe apambola bino mingi eza wa bino mosali na Nzambe apôtre Philippe kitoko ya église na biso Mepoke mission évangélique la porte des cieux et belé batuni beaucoup Mepoke eza wapi Mepoke adresse na biso ya ngoyo ekutami na centre commercial na entrée ya parking na biso ya boma na droite na ngo na ancien banque de mes frères oyo eza pembeni na magasin na biso New Shop pe alimentation Meros. Ils ont vraiment adresse moko facile à comprendre, facile il y a donc ce que outil cité au kiti kaka na entrée à parking boma mbala moko tuzawana outil district au kiti kaka wana na entrée à parking boma tuzawana Nzambe na biso apambola bino